Bandeko na ngai ya bolingo, bandeko ya bolingo, ba Congolais nyonso na monde entier, c'est Olivier Bolia, ndeko na bino oyo aza na bino ça fait ba décennies abundaka mpo na mboka, alingaka bozala na bolingo, bokola na bolingo, bolinga Congo. Congo eza mboka na biso, bolanda ba miyibi nyonso balekaka te o ram o bayibaki 500 millions ya 100 jours bani, bolanda makambo wana te. Un jour, nous allons reconstruire ce pays ensemble avec vous. Nga nde naoloba. Alors, naye kaka naloba likambo moko, message oyo naye kotindela UDPS, na message oyo naotindela Félix Tshisekedi, na message oyo naotindela Mama Marthe, na message oyo naotindela Denise Nyakeru, na message oyo naotindela ba UDPS nyonso ya monde entier, mpo na kotalisa likambo moko. Bomoni baélection yango ndenge eleki, bino bata mayele, botanga, bazoba, Olivier Bolia zoba, ata naleki bino na boule na makambo tu, me bobengaka nga kaka zoba. Natanga koleka Félix, naza kaka zoba. Nakoki koexpliquer kodiriger mboka malamu, basala yango ndenge nini, me naza kaka zoba. Yango wana lelo naye koloba na bango. Félix Tshilombo, master, omoni kivoyu nde ekomisi mboka. Omoni baélection osali, omoni si baélection osalisi, oki ozwa Denis Kadima, mutu asala mosala moko te na badiplôme alokutaka nde bino bato ya UDPS bofonctionnaka wana, toyebi. O naza licencié, naza boye, ya lokuta ya bibamba. Alors ozwi garçon wana, otie na CENI. O aza moto ya kimbangiste, aza ne kimbangiste te, kaka garçon moko atiaka mwa batioko, mwa pembe moke, mwa chocolat, basavon eleki. Ole ozala balivre ebele, me boza na bamekako, basavon, bokoma pembe, kokosa bato. O pemba baluba, pemba baluba, pemba baluba wapi? Pemba choko, bapemba baluba eza lokola leki no Christian Tshisekedi aza na pembe na ye ya baluba, ozomona. Me baoyo wana mosusu bazopakola, bazopakola mbi nde biso oza oloba na époque na biso. Alors bozalaki oloba loba loba, bwa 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 bwa. Omoni désorganisation oyo eza na kati ya présidence, oyo eza na kati ya CENI, oyo eza na baministère, oyo eza na Congo mobimba depuis bozwa pouvoir yango. Désorganisation na désorganisation. Élection boso bomoni, bomoni niveau na bino, boyebi te. So ezalaki ntango ya Kabila, Olivier, boza kokomelanga te. Olivier, dénonce makambo ya Kabila. Bata UDPS, boza kokomelanga, dénonce ta makambo Kabila asali. Est-ce Kabila naki rwandais na ye oyo bolobaka, naki bolole na ye, naki nyonso boloba, est-ce asasala baélection ndenge wana? Omoni na mokili, mikitisa, bamatisa yo. Soki nga lelo nakoma kuku nyanga yokoro, kota ba este baobenga nga yokoro, mpo na nini? Parce que namikitisaki, este matisi nga. Namikitisaki, bakongo banyanga bamatisanga, babi yo kuku nyanga. Namikitisaki, bana King, bana kote tu bayebiki Olivier asalaka makambo mpo na l'art te, mais aza motu alingaka bato. Bino sokoza, tala élection na bino, désorganisation. Tala internet, bosambwe, parce que vous voulez pas étudier, vous voulez pas faire des choses la manière. Bozoyela komba papa Etienne, papa Etienne Tshisekedi lelo asambwa. Master Félix, komo kosambwisa père abota yo ke yo osambwisi komo moko ezalaka mwa monene boye, yo okomisi yango, opiétiner yango, omarche sur bacendre ya Etienne Tshisekedi wa Mulumba. Ah, vi azalaka na berere, mazaka moto azosala makambo. Tala bana, bana baye na bango mpona bavoiture, bacaleçon, bachemise, bamontre, bango nyonso, libota mobimba. Donc na famille wana, c'est deux personnes, eza Etienne Tshisekedi na master na ngai na États-Unis, pasteur Molumba. Bino tu botikali, bobimi bamatérialiste, bobimi miyibi. Sikoyo bofingaka bato o Kabila, o Mobutu. Yo ozalaka na kini ntango Mobutu asalisaka élection te? Ozomona te nde bato baosala molongo, omona te nde ezalaka propre. Tala lelo ex président Kabila asala ba élection na ye, mais ezala boye te, ba matériaux ezalaka oyo avant. Ta élection na yo désordre, yo ozokanisa nde désordre oyo ekoprofite na yo. Article 64, mais kaka kokosa ba résultat lokuta. Élection moko désorganisé, kaka ndenge palais na oyo ezalaka salité, ndenge ezalaka désordre na présidence na baministre ya désordre, nde kaka bozali. Tu sais, Bible ezalaka na mwa maloba moko ya master. Bible elobaka eloko moko: fidélité na petite chose. Yo chika olingi te, yo mwa barespect kopesa balokola ngai respect. Nayebi ke Félix olekaka nga na mwa ba âge, mwa dimi, nayebi, mais oyebi valeur na ngai. José Mbuya ayebi valeur na ngai, bamaster no to bayebi, bakabengele bayebi ke quand on parle du combat ya père na bino, ngai nde na osala yango. Eyo te, yo ozoya bango bajo oyo oyo bauta baso bawapi, batimbaka oyo bamonaka neti yo oza danger, banini na bana omona yango awa, bato baolandalanda yo, banini, bango baokanisaka yo oza soki ndeni. Ozomona oyo ozalaki no motu normal, bango nde omoni. Ngai napekisaka bafanatike bazala bafanatike te, mais ngai nakozala fanatique na yo te, nakozala fanatique ya Jean Pierre Memba te, nakozala fanatique ya petit petit Patrick Muyaya te, nakozala fanatique te. Nous, on est là pour le bien du peuple. Nous sommes des intellectuels, bato bayebi mabe na malamu, oyo bayebi baprocessus mpona koaméliorer bacirconstance. Joel Konda alobelako mikolo nyonso, olingi oyoka te, yo olingaka kaka soki moluba nde alobi oyoki. Soki biso nde topesako baconseil boye, otindelaka nga bato mosusu bazoya: "Olivier, mais ya osala na Félix, Félix asombeli nga jeep." Félix, toi, tu penses vraiment que Olivier Bolia va rentrer au Congo ou au Zaïre pour rien, pour une jeep ou pour... Non, nga biloko wana elobelaka nga rien. Soki kozonga na Congo, tokozonga mpo na mosala et puis ya koyiba te, neti bosala na baNicolas Kazadi na bamaster mosusu, baPeter Kazadi, bamaster ebele miyibi ya cercle na yo. Mais ta lelo élection sali, désordre, sali te. Félix, yo moko tala mama Marthe, nani, camarade na bino bozwi ya sika, Zakari Bababaso, alobaki soki tozwi problème na Félix, to ekendaka epa, toyebi baparent na ye. Yango wana na ye epa na yo mama Marthe. Mama Marthe, mama, mwana akoma koyiba, mwana akoma kozwa mbongo ya pays, asala baélection mabe, mwana azonyokola peuple, mwana azosala ke le pays, 80 de Congolais vivent dans la pauvreté, mwana azosala ke bana batanga te, mwana azosala ke baélection ya koyiba, mwana azosala makambo mabe. Mama Marthe, balobi toyaka epa na yo kofunda ye. Omoni nde bamokomisi mboka, mboka baburika, bazoseka bino na baFrance 24, baCNN, partout. Babi élection ya désordre bona histoire humanité esalama te. Bomoni, Boli avait raison, Boli avait raison. Vous voulez bien diriger ce pays, vous avez besoin de gens comme nous, mais vous devez savoir que vous ne pouvez pas nous manquer du respect. Vous ne pouvez pas penser que nous, on va venir là-bas pour l'argent. Donc il faut bolongola bulu wana. Yango wana nazoyebisa bino ki nde makambo ezokendele. Bomoni désordre. Moi, je suis naye kaka kamunuko ngai te, nazo interpeller kaka boyeba que ce n'est pas comme ça mboka ifalo ezala. Félix, lelo nayebisaka yo ke ngai nalingaka mabe na yo te, mais nalingaka kocomprendre ke mboka badirigeant yango ndenge nini. C'est un peu ça le problème. Alors yango message na nga moke yango wana. Tala, tobofingaka Kabila, Kabila aleki bino, Mobutu aleki bino, batutu baleki bino. Bino nde bobimi baleshek, bata désordre. Boyebi organiser ata élection oyo ya kotriche ya bino mo, boyebi na bino kosala yango te. Ale, bozweli biso bato moko boye asala boulot nulle part, sans CV, bokomisi ekimbangiste asala baélection. Bomoni place bosuki. Ah, kamonuko ngai te.